Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Je lance un appel à tous les jeunes, à tous les étudiants, au monde. Parce que le problème du Congo, il s'agit du monde. Si le monde ne s'implique pas dans le Congo, ah, bah, on est la biso. Bah, ya pomba, bah, on est la biso. Mais si le monde s'implique, il recule. Nalingi bato ba reculer. Je lance un appel. Na phrase moko kaka. Où est le corps de Rossi? Où est le corps de Rossi? Corps ya Rossi, il semblerait que bakundi yango déjà na Mbujimayi. Demandons au gouvernement et à l'État congolais atalisa biso nzoto ya elenge wana. Yango nasengi na bayimboka, bolala te. Nakotuna bino, toza na posa ya corps ya Rossi, tomona yango. Ta komona tozalaki na elikia, bakotia yango, bakoexpose yango ta na Fikini, bakoexpose yango ta ate epa na nga, bakoexpose yango soki esika ezozanga. Aussi longtemps tokomonaka esika bokokunda Tshisekedi na biso te, bokozalaka na kimia te. Yoka, lelo babilenge nde bakomi koyembaka nzembo e, Félix nde e, Félix mokonzi. Oyebi mpo nani bayoki pouvoir akomi koluka Félix akoma premier. Ndeko Eliezer, jour abimaki, ezalaki joie mpo na ngai. C'est là où je me suis dit: nous commençons à terroriser ces pouvoirs par l'art oratoire, sans armes, sans bombe, par la parole. La parole, c'est une force. Pouvoir te faire reculer tina suka. Mangungo bazosala eza pamba. Nous allons faire reculer Kabila de manière pacifique. Tokosimbele munduki te, bango nde basimbaka minduki. Je le mets en défi. Zakaria akoka kokende tribunal? Zakari Bababas akoka kokende tribunal? Bongo Papi Tamba kokende tribunal? Ya olukaki sasa mobali na ndako na ye, baréclame ngai. M'en fous, moi je m'en fous. Na eleko toza nango, ye Papi Tamba yaki nofunda ngai, akende na ye. Yoyebi Zakari, ntango aloko nde tribunal oyo bayebisaki: tika okomise Kasavubu, okomise Tshisekedi. Yo moni Eliezer etaka bimi te. Napesi mot d'ordre na Bandal, bokende oyamba Eliezer. Bamituka ekenda ye combien? Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba verité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois, sur la Nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escart Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo, Rafingindu nde. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Mesdames, Messieurs, je suis encore une fois très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes récepteurs pour suivre cette grande émission Quoi de Neuf, émission qui émet depuis Kinshasa, capitale de la RDC. Ici, nous sommes dans la commune de Bandalungwa, cadre choisi pour venir rencontrer un leader d'opinion avec qui nous allons entretenir pendant une bonne demi-heure. En tout cas, physiquement, il tient à peine parce qu'il est souffrant, mais par la grâce de Dieu, il s'est rétabli progressivement. Nous lui disons également un grand merci parce qu'il a pu nous ouvrir ses portes pour nous recevoir encore une fois pour la énième fois dans cette émission, de manière à ce que nous puissions cogiter, nous puissions essayer d'éclairer certaines zones d'ombre par rapport à l'actualité sociopolitique ici dans notre pays. Vous, tous qui nous suivez à travers le monde, partout où vous nous suivez, à travers notre site Congo Promo, nous vous disons un grand merci. Derrière la caméra, encore une fois, Cédric Bakamana, professeur des élèves. Merci, un grand merci particulier à notre number one, M. Rafinho, depuis les États-Unis, à qui j'ai dit bien de bonnes choses. Nayo, na foyer Mobimba. Mesdames et messieurs, Maramoroloba, vraiment ezali, actualité eza évoluer makasi sur le plan politique na mboka na biso, raison pour laquelle na arna oyo sika na solo là parce que makambo vraiment ya koloba ezali. Et puis laissez-moi vous dire à tout de suite. Mesdames, messieurs, bolandi annonce na ngai, bomoni ye à chaque fois qu'il fait son apparition, c'est que likambo koloba ezali. Vous remarquerez avec moi que physiquement penza a perdre même poids, physiquement mwa mobulu, mais du moins ofongoli biso porte po tomeka kosola, parce que à chaque fois qu'il y a un problème concernant la République, ozalaka wana, tu montes sur tes chevaux pour dénoncer tout haut ce qui se dit tout bas. Ndeko Daniel Safu, bon, permettez nga natuna quand même, boni yo moko, et puis nde tobandaka comme d'habitude, comment se porte le pays? Bon, ngai moko, santé eza bien te. Santé eza bien te. Bon, environnement, hein, toza na environnement mo salité eza makasi, ngungi eza makasi, c'est normal, je suis malade. Mama Marthe abangaki basala test, eza poison na bite, poison te. Nga mpe nabangaki na Daniel Safu baempoisonne yo to nini? Poison te, bakoka te. Daniel Safu kobome yaka mpena na munduki tata, apa munduki esimba te. Bambuta bazali. Oh, namoni mbuta bimi. Mbuta bimi ye moko olobi ya bisenga eza malaria esila nango. Bazongisi ba mai, ça va. Déjà semaine prochaine tokobeta no ba émission ebele. Eloko mpena nasenga tokutana na yo, bien que dans ma faiblesse, on peut jamais laisser le Congo. Congo eza motuya, Congo eleki même na santé na biso. Nalingai na profiter na lancer campagne ya monde entier autour ya Russie. Campagne nazo lancer ici, je m'adresse aux étudiants. Je m'adresse na ba professeurs d'université, na ba assistants, chefs de travaux, ba université nyonso, la jeunesse congolaise. Pona ngai pe naza elenge, na nakokisi 50 ans te. J'ai le droit de me réclamer jeune. Je lance un appel à tous les jeunes du Congo, à tous les étudiants, à tous les finalistes, bano baza ba 6e des humanités. À propos ya Rossi, namoni ondire boni bolemba, boni bobosana. Plus ezowumela, plus ezokita. Ekokita te, biso tozali boye eloko na osani, nalamuki po wana. Nasali bambele be na oleka sur na batélévision te, émission santé ezopermettre te. Je lance un appel à tous les jeunes, à tous les étudiants, au monde. Parce que le problème du Congo, il s'agit du monde. Si le monde ne s'implique pas dans le Congo, ah bah on est la biso. Bah ya pomba, bah on est la biso. Mais si le monde s'implique, il recule. Nalingi bato ba reculer. Je lance un appel. Na phrase moko kaka. Où est le corps de Rossi? Où est le corps de Rossi? Na kolinga mingi naza na conditionnel po bango bango moluka biso ba mitif, hein. Alobaki boya tokangi ye. Na kotyango na conditionnel na lingala ezalaka nini? Soki eza ah, pome eza te, soki dia nzenza, soki corps ya Rossi, il semblerait que bakundi yango déjà na Mbujimayi. Je ne donne pas de précision parce que nous demandons au gouvernement et à l'État congolais atalisa biso nzoto ya elenge wana, notre héros. Eza esengo, génération na biso tokomi kozwa ba héros. La mort n'a pas d'honneur. Dieu déclare dans la Bible: je suis pas le Dieu des morts, je suis le Dieu des vivants. Nalobi te ke ndenge Rossi akufi bongo eza honneur, non, ekosala pasi parce que mayema koya lobi ya komona yango te. Ma amibonzi, amibonzi mpo na biso totika na bomoi. Lobi tomela supu, lobi tozala na kimia, lobi totonga mboka na biso. Ozolanda nga, aza moto ntango nyonso tokokundolaka bomoi na ye. Akomi ndakisa, nde baloba na lokota ya français, akomi repère, akomi repère mpo na biso babilenge. Olobi eloko moko important, natika okoba. Olobi eloko moko important, ezala na conditionnel, c'est-à-dire le temps baprécision nango nyonso ezwama, biso mpe, nous aussi de notre côté, on aura le temps ya kokende vers famille, totuna information wana, de quoi s'agit-il exactement? Nga naza journaliste d'investigation. Soki natia yango na conditionnel, bah, je n'ai pas encore réuni tous les éléments. Mais je lance un mot d'ordre au monde entier, à la jeunesse congolaise: botuna mpe moninga na bino elenge baboma. Ata akundami te, mais au moins ata famille bamona, baya mpe baloba tomoni nzoto na ye. Ndeko na nga, bakolo mboka ezalaka bacitoyen, c'est nous les propriétaires du pays. Badirigeant baza na mandat, les politiques azalaka na mandat 5 ans, deux mandats kei, mais bao batikalaka seko na seko eza bayi mboka. Yango nasengi na bayi mboka, bolala te nakotuna bino, toza na posa ya corps ya Rossi, tomona yango. Ta komona tozalaki na elikia bakotia yango, bakoexpose yango ta na Fikine, bakoexpose yango ta ate epa na nga, bakoexpose yango soki esika ezozanga. Est-ce que na Kinshasa place ya kokunda, ya kosala matanga ekozanga mpe? Na profité à travers ebemba Rossi, na lancé pas peine na monde entier mpona likambo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, notre héros, notre super héros. Barossi baza bahéros, mais Tshisekedi aza super héros. Na profité na likambo ya Rossi, biso population, aussi longtemps tokomonaka esika bokokunda Tshisekedi na biso te, bokozalaka na kimia te. Yoka lelo babilenge nde bakomi koyembaka nzembo e, Félix nde e, Félix mokonzi. Oyebi mpo nani bayoki pouvoir akomi koluka Félix akoma premier ministre? Lisolo so wana kutu yo nga na ngai nakoma place wana. Mais yoka te, yoka bilenge oyo. Félix azolinga azwa primature. Soki ozoleka na balabala, oyebi babilenge nde bakomi kotyola ngai. Wala kutu eza litio te, ezopesa esengo. Nazokende hôpital, bayembeli nga nzembo na nsima maladi na nga. Hey, Félix nde, hey, Félix mokonzi. Docteur ayebisi nga bi nayoki Félix akoma premier ministre, nazosoigne ofele. Lisolo oyo ebandi kobetama yango. Nayebisi eza bongo te. Kibokonzi yango ekomi Kongo, ekomi bilanga kafe oyo so olamuki na ntongo tio ministre, so olamuki na ntongo. Non, nous nous demandons, nous continuerons à réclamer à Kabila l'applicabilité, n'est-ce pas, de l'accord de Saint-Sylvestre. Yango nde barosi bakufeli, yango nde lelo naobela. So moni nga nazobela, eza balacrymogène nazwa. Jour ndeko Eliezer abimaki, ozalaki? En trois séries. Ndeko Eliezer, jour abimaki, ezalaki joie mpo na ngai. C'est là où je me suis dit: nous commençons à terroriser ces pouvoirs par l'art oratoire, sans armes, sans bombe, par la parole. La parole, c'est une force. Pouvoir te faire reculer tina suka. Mangungo bazosala eza pamba. Nous allons faire reculer Kabila de manière pacifique. Tokosimbele munduki te. Bango nde basimbaka minduki, biso tokosimba minduki te. Ezali na cadre ya prophétie ya Kimbangu, alobaka bana elaka bakoya. Ntango bana elaka bakoya, bokokoka bango te. Bakozala na makoki nyonso ya kolia, bakozanga te, ya kolata, bakozanga te. Omona biloko na babeta mikolo te, biloko ya jubek. Mutu na ojojo na Afrique Sud asalaki yo benda. Ya kolia bakozanga te, bankoma bakozanga te, bana na bango bakotanga kelasi, bakokoka kocorrompre bango te. Ozolanda ngai? Je crois que enseignement oyo tozwi ya Tshisekedi, ata bazobanga kokupa mokolo ebembe wana ekoya, nayebisako ndeko, namona 40 millions de personnes bakoya bamona ebembe ya Tshisekedi. Bongo Rosi bazowumba biso ebembe mpo na nini? Bayebi bilenge bakoya. Et bon, s'il s'avérait vrai que bakunda ye mpe ya solo déjà na Mbujimayi, nous allons quelles seront les conséquences? Conséquences eza simple kaka, conséquence oyo tobombela bango te, la sanction populaire. Kabila et son régime, ils seront victimes d'une sanction populaire. Misusu bazwa ba deux voix, misusu même mwasi na ye avote te. Il y aura une sanction populaire. Et si aujourd'hui nous apprenons que Rossi Bakunda est déjà dans Mbujimayi, selon ce que nous attendons, mais les investigations continuent. Yango moninga na telemi, toujours Daniel Safa en avance information. Ah, na beti yango mokili déjà, bobanda bokota na baréseaux sociaux, botuna où est le corps de Rossi. Eza mboka ndenge nini boye? Elenge oyo bino bobomi eza wapi, ebembe na ye? Donc biso tofandaka, tobangaka. Soki olobi, bakokanga yo. Soki olobi, bakosala boye. Yo moni Eliezer, ntango nyonso akomi koya, so nayebi se akoti na ndabi. Eliezer, pesa mbuta mbote, mbuta abundaki makasi mpo na yo. Vous comprenez? Donc le problème du Congo aujourd'hui, c'est un problème métaphysique. Eza su makambo ya mosuni boye te, ekomi makambo ya métaphysika. Donc dimension emati. Cardinal alobaki yango, ekomi dimension mystique. Oyebi elingi olakisa nini? Boza na munduki, boza na charme, bato baobanga bino te. Tobangaka bango lisu neti ngai nabangaka bango lisu te. Nous respectons les gens qui sont avec nous. Nous avons une considération envers eux parce que ils détiennent les armes, ils ont la police, ils ont l'armée. Toza na mwa considération wana, mais kobanga rien. Neti ngai abangaka Kabila te, na respectaka ye, aza elenge lokola ngai. Nzambe atomboli, akomisi ye président. Mais nafanda bonandi kobanga ete bakoboma ngai? Non, c'est dépassé. Un tshisekediste aza moto akoki kobanga te, parce que un tshisekediste est celui-là qui a reçu les enseignements devant lui permettre à braver la peur. C'est ça un tshisekediste. Ozolananga po bato ebele bango moko confrendre o Daniel. Kasi bato ebele moniere kaka baroger Lumbala bayaka na moniere bona bolelo baza kuna, bazopotana su kuna bango na baolengaka bato bakotaki na bainstitution. Ntanga bakomba baroger Lumbala te, opesi occasion ya vivre na histoire. Baroger Lumbala baza bamort vivant, bakufa na bango déjà. Aza na bomoi me bato babosani. Tobima no na balabala, otuna so bana bayebi Roger Lumbala lisusu, bayebi ye. Tobala Mbujimai na bamboka na bango, bango bavota bango bakuna na Kini ya Roger Lumbala te. Na Kisasa, c'est Daniel Safu, c'est Eliezer. Ozolanda nga, c'est Mukebai na yo mpe mutu na ngai. Ozoli yo ndenge ozopese koleka Roger Lumbala. Roger Lumbala baza ce qu'on appelle les escrocs politiques. Wana kuta atake na tribunal, tokosamba na ogagner. J'insiste, c'est un escroc politique. Comme ya tribunal, zela, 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 nazota, comment on dit, que je te prenne la balle au bond. Nandaki intervention moko ya ndeko Papi Tamba, alobi yo traité de petit monsieur bonaboye, aza même capable ya kotraduire na justice, mais pour des raisons kaka ya kimia, aboyi na ye kokende no mosika mpo ezala o no batindaki ye bonaboye, abi ozo traité de petit monsieur. Je le mets en défi. Zakaria akoka kokende tribunal? Zakari Bababas akoka kokende tribunal? Bongo Papi Tamba kokende tribunal? Ya olukaki sasa mobali na ndako na ye, baréclame ngai. Aujourd'hui, Daniel Safu, sociologiquement, c'est un grand leader na Kisasa, grand leader na ndenge ajete. Bourgmestre no abandala abangi yo te, akangi motuka na yo dans le vide, osali. Eloko mpe nazoloba yango wana. Bakangi motuka no na kati ya garage, mais bakangi yango. Bourgmestre abandala akangi motuka na nga mpo na nini? Nabeti lisolo na télévision. Asali nini? Azobeta lisolo. Ah, politique ezalaka bien, oyebiki ebanda na kota politique na se retrouva, ozolanda ngai? Yo oza bapreuve na yango? Azobeta lisolo, ngai nafandi, bapreuve ndenge nini? Bo makambo te, ekomaka bapreuve na mboko. Nga aza juriste te, nga aza journaliste te. Les journalistes présentent les faits, na moto akoyaka na bapreuve te. Les juristes également demandent les faits et pour interpréter juridiquement par là. Voilà, donc nga journaliste nakoyaka na bapreuve te, nga funaka na bafait, ozo comprendre? Akangi mutuka na garage, mikolo na otambola makolo, mutuka eza te, fulu ozo kolongola te, vignette nde ozobimisa bapaquet. Donc revenons na likambo oyo ya Papi Tamba. C'est un petit monsieur, celui-là. Okoaffirme lisusu? Na affirme lisusu, c'est un petit monsieur. Soki Papi Tamba amoniki ya kono nga na tribunal, abombanga na makala ndenge eza cope na bango, je m'en fous, moi je m'en fous. Na eleko toza nango, ye Papi Tamba yaki nofunda ngai, akende na ye. Yoyebi Zakari, ntango aloko nde tribunal oyo bayebisaki: tika okomise Kasavubu, okomise Tshisekedi. Yo moni Eliezer, ntango abimi te, napesi mot d'ordre na Bandal: bokende oyamba Eliezer. Bamituka ekenda ye combien de mituka? Lacrymogène ebetamaki. Ebetami, kasi yango wana kolanda kolo omoni so toyeba émission bo yo ya mutu na nga na respectako makasi. Faut pas citer les noms des gens comme des Papita. Il représente quoi? En fait, ye asitaki yo, yango moni nga mpe na ye na lisolo. Soki asite nga, azwi yango mpe lisusu, azwi yango na nzoto na olanda yango te. C'est un petit monsieur, akende na tribunal, akende na tribunal. Tumeka kozonga sikoyo, tosala. Moi, parmi bato oyo bayambaka Papi Tamba na kina ntango aye, ntango aoti poto, c'est moi, Daniel Safu. So azobaki yango, okende na tribunal, afundanga, afundanga na infraction nini? Sikoyo napesi infraction, c'est un petit monsieur. Ça, je donne, akende na tribunal. Je confirme que Papi Tamba, c'est un petit monsieur, parce que job vie ozomene eza vie intox. C'est ça le travail de Papi Tamba. Oza communicateur. Te, communicateur ya major, bon, communicateur yo moto nanga eza mosala, ata yo moko juma to eza mosala. Mais lui, il passe à télé, on l'écrit là, bakoma wana communicateur. Pour dire que baescroka bango bamisala ezebe, bapesa bango misala, bakotia eta na Sonas, bakotia eta na entreprise oyo bana oyiba bambongo na bango, FPI, bakotia ete na FPI. Ogefrem mpe ezali. Ogefrem batie. Yves Kisombe kuta azalaka ministre, vice ministre. Tala monene bongo na Angola, aza général colonel, mais biso chômeur, eza mpasi mboka oyo. Soki otali libumu ne na mobali, obi oyo mobali mpenza solo, mais soki otuni asalaka nini, communicateur de la majorité, wana eza mosala. Donc ce monsieur là qui n'ose pas, mbuta, mbuta tout, mbuta ozoka Papi Tamba, mbuta. Ah, Papi Tamba lisusu tolobela no mambo eloko nga nabengelo lelo. Eza eloko ya motu, eza Rossy, la valeur, c'est Rossy. Naosenga bato tu balamuka mpona likambo ya Rossy, nazolamusa bango. Ne faut pas oublier, aujourd'hui, le combat au Congo, Daniel Safu naza moko ya baprécurseur ya kolongola bato na kobanga. Au lendemain ya imperium, ntango tokomi, Tshisekedi ayebisi biso ke toluka imperium na biso, naza moko elengi oyo natelemaka déjà pour tobanda oluka imperium na biso. Donc j'ai des choses, quand je dis, le monde m'écoute, le Congo m'écoute, Kinshasa m'écoute. Yango nayebi soki no bapapi Tamba nakokende tribunal te, aobetama na nzela te. Aujourd'hui, porter atteinte à Daniel Safu, hein, na kati ya Congo a baobeto te, aolala te, asala yango te, akende tribunal te. Yo kasi tribunal, nga na okende nga moko, okama Bandal mobimba, Kisensu mobimba, Matete mobimba, Barumbu, komi na Kinshasa, Gombe, nayebi te bato bafanda na tribunal yango. Mais Daniel Safou, toi aussi, c'était sans pour autant toi évoquer le combat double nationalité. À partir kaka ya ancien gouverneur ya Katanga, je cite M. Moïse Katumbi, Dossier na ye kaka elamusi likambo double nationalité. Lelo moratoire ekomi kolobama. Tomonaki même badéputé ya majorité benda okutana na chef de l'État. Likambo wana kaka ya double nationalité ezozonga kaka. Toujours risque constitution ezala revu te? Jamais, jamais. Na eleko tokomi, baza su na force te. Bazalaki na force na eloko Kabila azalaki na mandat. Kabila aza su na mandat te. Qui se trompe pas, nous sommes plus des matamors, nous sommes debout et même s'il faut mourir, nous allons mourir debout. Rossy wana akufi debout, il n'est pas mort assis. Un homme qui meurt debout, il draine le fou derrière lui, il change l'option. Ndeti nga Daniel Safu, souci na nga ezali kochanger option ya mboka oyo. Karl Marx a dit: les philosophes ont interprété le monde mais ne l'ont pas changé. Mais nous, nous allons changer le monde. Nous voulons changer le Congo. Je ne suis pas là seulement pour interpréter les faits. Oh, tel a détourné, tel. L'option est que nous puissions changer ce pays. Beaucoup échangé. Ce qu'on appelle la superstructure doit être accompagnée de l'infrastructure. Superstructure eza, infrastructure ezali. Ntango akoti na marxisme, nalingaka te bato bayeba yango naka marxiste. Moi ede ezala naka marxiste père moko, mais vision ya Tshisekedi esala biso tomélange nyonso. Nous sommes restés dans l'optique d'un état de droit. Yango wana toza na optique nango, ozolanda ngai. Donc c'est pour dire que likambo ya nationalité bakoki kosoulever eza soni, eza mawa. Même procureur général de la République lelo alobi likambo wana, Moïse Katumbi soki atie makolo awa, azorisquer asimbama. Te, procureur wana ya fonctionnalité mitendo. Omoni, procureur na biso afonctionne na mitendo. Oyebi mitendo? Bajeu vidéo. Bajeu vidéo ko so babeti twin, ye patie twin, so batie twi, ye patie twin. Ye mona procureur afonctionne bon, il est à la recherche des infractions. Ye soki Jeune Afrique akomi, azwi yango infraction. Soki makambo ya nationalité eza maladi, bango babelaka ti eza maladi bango. Lelo mpena toloba vérité, so bazwi bakonzi na biso, bandi kotuna bango na baexpliquer. Babimisi liste mobimba. Wana liste moke, ezala oyo nga liste na babimisa. Yo mpo na liste. Ozo nga na liste na babimisa mina kobanda au sommet de l'État ti na suka. Double nationalité. Baute misuku eza ba double nationalité te, aza na nationalité congolaise te. Okabinake no kote oyo muchupai oka bakombo mosoka geregoro geregerogo. Biso toyoka bakombo bongo na mboko. Oka makombo mutu, oka komba mutu jorogugu. Na banord Kivu kuna bakombo ya bongo ezala. Goroguru gogogogogogo yoga jugunu, oka mutu kombo yoga suguna, kombo ya mutu. Japonais o Nigeria. Donc c'est pour dire que ce régime sans mandat officiel, ce régime qui n'a plus la légitimité, n'a pas le pouvoir d'orienter le Congo dans sa destinée. Totikali kaka na destin na biso. Le destin, c'est ce qui vous arrive sans votre vouloir. Mais biso sikoyo toza na besoin topesa Congo destin na ye. Destinée eza eloko eyeli biso. Tondima te Kabila aza président na biso. Laurent Désiré Kabila akufi, tomoni kaka jeune moko boye ya 29 ans akomi président. Okoloba nde ye nini? Soki omeki, babwili yo, omeki, babomi yo. Ebele bakufa oyo tu balinga batombola motu, bakufa. Me biso tokonda kobombama nsima Tshisekedi, tobombami nsima vie wana. Oyebi liwa vie wana, liwa Tshisekedi. Bon, Nzambe ya monene, Nzambe ya mingi mpo olobaka eye na pire moment ya histoire ya mboka. Pire moment histoire ya mboka, mais Nzambe aza monene, torécupérer makambo. Le fait ya korécupérer, ya koplacer Félix na tête ya UDPS, bato mosusu baoloba o tribalisme, papa akufi mwana. Non, Félix eza makambo mwana papa. Jean-Marie Le Pen atika, Marine Le Pen liye wana. Ah, donc biso tozwi ngenge moko boye, ça ne se répète pas trop dans l'histoire de la vie. Faux débat. Donc moi, souci esili, Félix azana. Oyoki lelo bamocontacta comme premier ministre. Yango lisolo siko place tosukisa nde wana, lisolo ya bato botala biso à travers le monde, lisolo ezobetamaki lelo, Félix bango bapesa primature mpo na décembre awa glissement lisusu esalama. Yo sikoyo Daniel Safu osalaka na kati na source place de badécideur ya UDPS, bazali bandeko batala oloba na bango précisément par rapport à dossier. Bandeko bazolanda ngai, il y a deux choses. Balingi baappliquer accord, iso baappliquer accord, batie Félix premier ministre, mais dire que balingi banommer ye, Congo ekomi bilanga kafe, ekomi bilanga kafe. Mais Bible elobi, Dieu a endurci le cœur de Pharaon. Mpo na bana ya Israël batombwama na molimo mpe na misala ya bwanya ya Nzambe. Et moi je pourrais dire, Dieu endurcit le cœur de Kabila pour que naissent de nouveaux leaders. Soki ba élection esalamaka nango, soki tozalaki na biso calme, ese mokili yango oyeba Daniel Safu. Dieu endurcit le cœur de Kabila pour que demain le Congo ait de nouveaux leaders. Tozalaka na ba leaders to Kamere. Omona ba leaders ya mboka yango, hein? O Kamere, o Lisanga Bonganga, o hein? O Tshibala Nzenze te. Tokende na nouveau leadership. Nulle part vous avez vu Félix travailler. Nulle part vous avez vu Daniel Safou travailler. Nulle part vous avez vu des gens travailler. Maintenant, nous allons nous lever pour un Congo nouveau. Ce que nous attendons. N'est-ce pas? Ozolana, oh nyonso to aza na posa na mosisa motema na ye ke Congo ekende oboso, toza na besoin na yo. Moni bato bakanisi to bakoloba ah Daniel Safou asundoli UDPS akomi ne na Moïse te. Ezala Moïse, ezala Félix. Diabo ekotaki déjà ba traité de collabo. Diabo wana ekota eza pouvoir, bata pouvoir ah. Ekotaki déjà ke basombi yo na Moïse Katumbi. Nayebisi yo bato ah. Voyage na bino Afrique du Sud. Ah, voyage omoni voyage na biso Afrique du Sud, tokende kuna Félix a fait nani Moïse a fait appel à la presse internationale. Amonaki asala makambo sa presse locale esimba te. Yango omoni biso bakukuni yango tokomaki wana. Bamonaki biso tolataki ba tricot. Nalobi ya, je porte mon soutien officiellement à Moïse. Je porte mon soutien officiellement à Félix Tshisekedi. Je porte mon soutien officiellement à Cardinal Mosengo. Je porte mon soutien officiellement à tous les prêtres, à tous les curés de l'archidiocèse de Kinshasa, qui chaque fois quand nous actionnons les choses dans la rue, basango na biso bazalia. Tant on a telemi na pesi makasi na nga na Moïse comme na komi muta Moïse. Non. Nous sommes là où il y a la pensée politique, là où il y a l'idéologie, là où il y a la vision. Moïse aza elombe. Elombe nyonso to akotelema mpo na mboko tokotia maboko. Mikakatano toza nango na mboko. Soki tozalaki na bato ya makoki nde bato basi bakenda ti makoki nde tozozanga biso na mambo ebele. Leo nationalité italienne ne kaka nde eza brandi kaka pour des raisons oyo. Ndeko na ngai, likambo ya nationalité eza faux débat. Moratoire ebandi ya nini? Moto atombola likambo ya moratoire José Makilati déjà en 2006 2007 je crois. José Makila yana bakombo na parlement, Kamere président. Ils ont préféré kozwa loi ya 2004. C'est ça l'historique. Tosala no émission na peso historique ya makambo ya nationalité. C'est ça l'historique. Tout est commencé comment? Nabetelo mwa histoire yango moke kaka. Très rapidement. Très rapidement. Ntango Laurent Désiré Kabila abengani barwandais, abengani bango, dans le lot de ces Rwandais là vous aurez des Bizimakara, des Ruberwa. Ozolanda ngai, bato wana bakozonga na chita ciment pour se dire qu'ils sont Congolais. Nanu bakomi Banyamulenge te. Quand Laurent Désiré Kabila abengani bango en tant que barwandais, ntango bakozonga na deuxième tour, baye kosala biso guerre, rébellion. Kabila boyaka Laurent Désiré Kabila, ngai nayebi bango. Naissance ya accord de Lusaka. Je te raconte l'histoire historique rapidement, mais Lucas, tout ça, l'émission spéciale pour éclairer le monde. L'accord de Lusaka va dire quoi? Non, pas aussi sa guerre. Tous ceux qui ont vécu au Congo avant 60 sont d'office congolais. Alors, ces gens-là qui ont vécu dans cet espace-là, tokobenga bango banyamulenge, bakopesa bango même territoire. Ebi territoire yango nini? Minembwe. Jofo ba histoire ya mboka po bakoso. Bakopesa bango, c'est inscrit dans l'accord de Lusaka. Bapesi bango Minembwe, bakoberwa bango tu wana bakozwa Minembwe. Ntango tokokende na Sun City, le même problème que eux avaient posé à l'époque, diaspora na biso mpe ya repose yango. C'est pourquoi notre diaspora est utile. Diaspora lobi na Sun City, ah, bino bopesi banyamulenge nationalité. Ebongo biso baoyo? Bongo biso mpe toza na posa tosala na mboka na biso, mais tozwa banationalité ya soit pour des raisons d'études, soit pour des raisons de santé, eblokaki bango. Mais biso mpe toza na posa tosala na mboka na biso, notamment badiaspora de Sami Badi Banga. Il va y avoir un moratoire. Escroc azo continuer kozwa 10 000 $ chaque fin du mois illégalement. Ye Kabila soko ayebi ke double nationalité eza mabe, basuspendre bato bazozwa bambongo baza na nationalité wana te. Nakoloba likambo oyo na suka, likambo oyo nabosana te. Ntango toya na Sun City, je suis au niveau de l'histoire, rappel historique na mbangu mbangu. Ntango toya na Sun City, diaspora na biso epose problème. Bakozwa la loi de 2004 sur la nationalité, batie yango entre guillemets, basuspendre loi wana, batie moratoire ya 6 mois. Moratoire wana 6 mois, bakosala yango pamba te epermettre bato oyo bazalaki na double nationalité barenonce na nationalité na bango wana mpo bazonga bacongolais. Parmi bato wana, komona neti, paix à son âme, le fait Mwando Simba akorenonce na nationalité na ye, mais misusu basalelaka yango te, neti basami Badibanga, bakisa beya, basalela na bango te. 6 mois ya moratoire wana eleki, toye na parlement. José Makila Sumanda akoreleve likambo wana ata mpo na eloko wana. Na encourageaka kulutu na nga Makila, merci beaucoup, parce que bakomi koyoka elengi. C'est lui qui pose le problème de la nationalité dans ce pays, José Makila. José Makila repose likambo wana. Kamerhe mpenza bi naza na kombo ya bato baza na double nationalité oyo bakosangana na biso, oyo bakoengage mboka na badécision ya mboka. Kamerhe, roublard de son état, akotia. Ngamba yo na Kamerhe, tokota te. Kende nonga rapidement, biso tosala émission moko plus élaboré na badétail ebele. Mpona lelo, osalaka synthèse nango. Bakotia moratoire en place. Moratoire wana, voilà, Kamerhe là, il va jouer dans sa ruse. Je suis sûr que bayokanaka na Kabila, barendre yango, bafixe période yango te. Etikala élastique. Au lieu ezala ya 6 mois comme fut le cas à la sortie, n'est-ce pas, ya Sun City, baye kozwa moratoire moko éternel ti lelo. Mais qui est le gardien des institutions? Qui est le garant de la nation? C'est Kabila, non? C'est le chef de l'État. Il devait interpeller le parlement: où en êtes-vous avec les moratoires? Yango alinga asala lelo. Akoka te, amanda te, amanda te. Tala, omoni mbokoko mboko nde tovivre. Tala bamende ta basalaki barébellion, baki na baage na biso. Baroger Lumbala basala barébellion, baki na baage na biso. Biso oza batshisekediste, ozolandanga, toza na esprit ya Tshisekedi. Mais keba, naobi kaka keba, nabaki susu keba. Merci. Nabakisi su mbalaka keba. Ozolanda, basala barébellion, bazwi baposte, batambwe mwamba, bamende. Biso besoin na besoin todirige mboka oyo, tona besoin todirige mboka avec na souci ya un nouveau Congo. Ozo comprendre yango? Moni bato bazo comprendre te. Soutien tozopesa Moïse, bazoyeba yango te. Bato bazo comprendre après. Accordez votre soutien à Moïse Katumbi, c'est pour le bien du Congo. Accordez votre soutien à Félix Tshisekedi. Accordez votre soutien à papa na biso Molimo Cardinal. Accordez votre soutien à syndicat Dokolo. Baza ba bilombo batelemi mpo na mboka. E bazolinga badivise bino na bato ala. Moïse te, Moïse te. Moïse asani abomaka bato awa, asani. Moïse italien avec sa femme rwandaise. Ah, bazwi ne makasi na Moïse oyo bazodirige biso, bakoloba. Tokita na biso Daniel. Bato bazotala yo. Bato nabia tiala caméra. Boka boka elengi, bomonaka biso tokopanza nteke na mambo ya nationalité. Ngai nayebisi bino, tokopanza nteke. Mais so topanzi nteke, boprépare esika bokunda biso. Nayebisi bino déjà, bozolanda. Ntango tokopanza nteke na mambo ya nationalité, bokolemba bibembe na Kinshasa. E bato bakobomeza baleader na bino. Un pays qui n'a pas de leader, c'est un pays voué à l'échec. Et puis leader ya nde nini? Baleader ya bajeune ya génération oyo ozolanda ngai, tokopanza nteke au moment opportun. Likambo ya nationalité, bazoloba lelo, lelo nde bakotelema mpona nationalité. Yoka bango nyonso, apesa un dernier message, ngai na des annonces. Dernier message na ngai, émission santé eza bien te, bato baolela. Tozolanda Daniel te, mais mwa batraitement bokoko. Biso oza bana Kimbangu, Fumu Kimbangu ye moko ayebi ndenge azoguide biso mpo bitumba. Ye moto abandaki yango, ye moko mpe alobaki bana elaka bakoya, bakobunda bitumba oyo et puis bakolonga. Elonga eza ya biso. 2018 eza année elonga. Omoni ye, le 23 bakokosala élection te, bakomi butu. Félix bamobenga kutu papa Félix, bakomobosana nde babengaka Tshisekedi papa, bamobenga mpe Félix papa Félix, président Félix te. Moïse Katumbi aza candidat président de la République, Félix Tshisekedi aza candidat président. Tokokende na bango bongo, tokokende na bango bongo. Merci Daniel. Ozolanda ngai, bayeba yango ke toza na temps lisusu te. Félix aza premier ministre, Félix aza candidat président de la République, Moïse Katumbi aza candidat président de la République. Bacandidat mibale toyebi wana, vie nanga Martin Fayulu mpe système antubilikwanga. Vital Kamerhe mpe candidat pour ça. Eh, Vital akoka te, acandidat te, asumba na nganda. Merci Daniel Sabo. Yoka, voilà, kotanga Vital Kamerhe candidat pour ye fo ya kotia Félix poids, ye fo ya kotia bakatumbi poids wana, asumba na nganda. Sikoyo eloko na nayebisa yo ke ya suka na sisi historique te ya nationalité. Yo garde ka suspense wana po bato bata biso batika na suspense wana. Biso so napanzi nteke mambo ya nationalité, nayeba te ezala lisasi ya motu, ya libumu to ya ntolo to ya panzi, nazoyeba te. Garde suspense wana, bandeko bata biso. Bato balingi na topanza nteke, mais tokopanza nao nteke te. Eloko mpenza nga nabengeli yo dans ma souffrance ya likambo ya Rossy. Oyebi, nazobanga likambo ya Rossy. Bolobi nga mpe Daniel Safu, soki voisin alie ngai, donc mokili eleka nango kaka boye, bando fana na bango kaka nie kaka boye te. Yango moni nazotelemaka. Barossy baza bahéros bakufi, mais Daniel Safu aza héros vivant. Merci Daniel. Héros vivant parce que toza moko ya bilenge oyo topozaki déjà problème ya occupation na mboka oyo avant tout le monde. Et puis vie na ngai alobela yango na poto. Mais naopesa mpe bato information, na opesa oke Ngwanda aza na Togo, keba, ye moto azogérer renseignement ya fore. Tala pasi eza na Togo, ndenge asalaka awa, yango azosala kuna. Donc bato oyo tu bazosoutenir Ngwanda au nom ya Afrique, nasengi na Batogolais nyonso, tous les Togolais place bozali, bocoincer Ngwanda. Lingala bakoyoka te. Je demande à tous les Togolais, à tous les Panafricains, les Congolais d'en face, Togo, nous sommes avec vous. Vous avez repris, n'est-ce pas, les activités pacifiques. Ne renoncez pas à ça. Mais nous disons à tous les Togolais, pour chasser tous les disciples de Ngwanda, ils constituent votre malheur. Nazosenga na Batogolais, bo pourchasser Odon Mbo. Odon Mbo, yo, nazopesa mot d'ordre na Batogolais. Na bino Bakongolais bozali awa. Ndeko Eliezer aza na cachot, ndeko Odon Mbo azoseka ye. Ndeko Eliezer, baza bajeune oyo base sacrifier mpo na mboka. Ata baza bajeune oyo topesa bango maboko. Odon Mbo asala nini mpo na Congo? Napesi mot d'ordre na Batogolais nyonso bwana poto, bopourchasser Odon Mbo. Bango baza na complicité ya makambo ezoleka na Togo. Merci. Ici, non, tu m'as dit que je le dise en français. Tous les Togolais qui sont ailleurs, vous devez le savoir que Ngwanda, c'est lui qui gère les renseignements au Togo. Je dis bien Ngwanda, c'est lui qui gère les renseignements au Togo. Le même Ngwanda reçoit de l'argent ici pour ventiler. Boluka Odon Mbo asalaka wapi, azwaka mbongo wapi, mbongo Odon Mbo azwaka eutaka awa. Napesi mot d'ordre sikoyo, bino tu boza na poto, boserrer Odon Mbo. Azosala travail ya malamu te mpo na Congo. Il est au service du pouvoir de Kinshasa. Odon Mbo afingaka biso, afingaka baeliezer, afingaka bamukebai. Napesi mot d'ordre, tous les bayakuza, bana Matete oyo boza na mikili, boserrer nga jeune wana. Naye bapositionne te, aka ndundu to atiaka choko, afinga ndeti ngai Odon Mbo, nakoyelo na poto, nakokanga na maboko. Alors nani nazosukisa likambo oyo ya Rossy na baréseaux sociaux na bino. Bolemba te, botelema, botelema, bopanza émission partout avec une seule phrase: où est le corps de Rossy? Conclusion na biso yango. Conclusion na biso. Merci Daniel. Nazongeli baémission, nazongeli baémission même dans la maladie, mais d'ici là nakanisi ça va. Je lance un appel à tous les amis engagés, Eliezer, Mukebai, tous tozala unis. L'heure est grave, eza moment oyo tobeta dernier round na biso. C'est dernier round ya histoire na biso, na histoire ya libération ya Congo. Nous allons libérer ces pays, nous, nous allons libérer ces pays. Merci Daniel Safo. Je rassure aux gens, tokoya poto te. Somoni biso toke Afrique du Sud, tozongi, toye poto, mais bon, dimanche tobima, bo encourageaka biso, bo encourage tant tobima bongo. Mwa nsumbi likwanga wana ezosauve biso. Tosoutenant Mbemba na mboko, tozwaka mbongo. Quand nous soutenons les cardinaux, tozwaka mbongo. Quand je soutiens Félix Tshisekedi, tozwaka mbongo. Non, bato bayeba ke nous avons aussi droit à la personnalité. Merci. Ozolandaka. Merci, ça. Mais likambo ya Odon Merci Daniel Safo, merci Daniel Safo. Mesdames, Messieurs, nous on est pratiquement arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Cédric Wakamana, professeur des élèves derrière la caméra. Otuninga te mbuta nationalité ezalaka nini? Tika mbuta fanda. Tuna Aza ancêtre, ye aza ancêtre, ye aza déjà ancêtre. Mwana matete. Mwana matete. Mwana oh, mwana matete. Mwana kunda. Merci beaucoup. Mesdames, Messieurs, on est pratiquement arrivé à la fin. Mbuta. Si vous avez aimé, dites merci encore une fois. Mbuta zela, kokata na te. Mbuta rassuré ngai. A rassuré ngai que 2018 le 23 décembre d'abord alobi élection ezala te. Eh, na bimbuta. Tikoloba bona oloba ngo pa batabi. Mbuta yebisa bango yo moko. Est-ce que le 23 décembre élection Tika biso tosilisa na biso Mbuta. Bakokende o bakokende te. Mbuta na intimidation makasi. Mesdames, Mbuta. Messieurs, nous on est pratiquement arrivé à la fin. Notre numéro est affiché. Ba remarques, ba suggestions, ba soutien na bino. En tout cas, on en a besoin pour faire évoluer ce travail à tous nos partenaires à travers le monde. Mbuta, pas au tout Grand na merci à Kamba vous, aussi. à tous nos Mbuta, partenaires à tuna. travers le monde. En Bora tout cas, Rocher, ça. on vous aime beaucoup. Pour faire parvenir biso ba message na bino pour te faire évoluer ce travail. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve très prochainement dans un nouveau numéro avec, on garde toujours le même enthousiasme. D'ici là, portez-vous bien. Bye. À la prochaine. Bakokende o bakokende te. Bakokende. Bakokende o bakokende te. Bakokende. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.